Messieurs, dames, tango ekoki. esengo lisusu ya kozala obosoa baitando na bomesano ndenge tomesana kobeta to kosolola mpenza masolo ya eta la Congo pamba te e Congo ezosenga bakongolais oyo baza na bosenga ya kosalela Congo na ndenge solo kolanda mpenza misolo te pamba te kolanda misolo nde esali biso bakongolais tozanga mpenza eloko to tozanga bokonzi tozanga mpifo likolo ya ekolo na biso lelo na kobeta masolo mingi mpo na kozongisa bato misusu bazobosana eloko nini tosalaka na sepelaka makasi na makambo tali bapandisa yango rigueur ezalaka mpe makasi te so osalaki obandaki kosala émission ya basi ya mitakala so bandaki kosala émission ya musique so bandaki kosala émission soki nayebi te kasi bayaka na bango na politique tosanganaka esalaka nango loko te kasi biso tolingaka boyebaka bambuma nini tobotaka lelo tozose retrouver na bapiero azoyeba te kofinga na kokritike na kopropose Pierrot a se retrouvé azofinga chef de l'état oyo ndeko na biso Bibi Kapinga azo sepela nango po alobi po na nini babengani Pierrot na makambo etali bapandisa yango Pierrot alinga sala politique ya mafinga so tobito longola epe na esika oyo ya bapandisa yango Pierrot alinga sala politique ya mafinga ndeko Bibi Kapinga mutalekisaka Pierrot to mutauta komona mambo aéroport ndenge nini azofinga Tshisekedi abumi mboka or déjà Matata Ponyo o aza déjà candidat 2023 c'est azwa mbongo nango esengo penza ya koyeba te ya basango na kitoko makasi ndeko Bibi Kapinga lakisaki eloko wana pe abeleli urgent botala makambo ekomeli Pierrot le Pierrot azosutuka ndenge Tshisekedi abongisa aéroport te o Matata Ponyo azwa mbongo ndeko Bibi Kapinga azozonga lisusu na nsima mpona koyebisa bato ke Pierrot nde bakangi ye eza na journaliste moko wana azotanga vie nanga bosembe en tout cas ndeko nanga bosembe ya nanga bosembe ndoko nanga bosembe napesa ko matondo mingi osalaka fierté na biso po mayele ezosala oyaka na proposition na yo biso oyo touti na musique tala ndenge toyaka lokwa ba Pierrot lokwa bandeko mususu azo défendre Pierrot kwa ebika za na ngamu na ye Bibi Kapinga nano oya na projet te pona ko critiquer oya na projet na yo lokwa journaliste biso toyaka nango na edem toyaka ko charger bino te ka toyaka kozongisa bato na sika na bango toza na biso pe ba l'état te kasi modèle otopona ya injustice te justice nde ezala justice yango ezalaka nini neti yo ozoloba biloko ozoyeba te biloko ozoloba ozoconfondre polémique na politique eza monde ya bato ya mayele yo na Pierrot bowuti na musique ezalaka nango finga sala polémique wera fingi awo ezalaka oye na mayele na otie na misa bandi kokritike ya moninga mpo ya yo mayele eza pembeni yo na Pierrot bosi bopesa idée nini likanisi nini soto bito ngola politique boza ba politicien te mais boza ba congolais pona ko sala kopesa projet zo senga cause politicien te ezotala ba réalité nde tozomona olobi bosembe alobaki afingaki régime akabili eza ba nyei ndeko nanga nyei eza mafinga te eza eloko mabe o babombaka tango kabila sali mabebele régime na ye komi lo kwa nyei to koki kolakisa ngo na miso ya mokili mobimba te to kobomba lo kwa babombaka nyei na toilette nde régime akabili baza bato moko babombana ndenge bazokita bazosala sitine wana esala soni mutu moko awuti na 18 ans na pouvoir akoki kosala eloko te lelo azoreklame baélection azoreklame bakende mopandi basolola au moment où azalaki na kiti ya bokonzi akoki osala eloko te ndenge olanga Bibi Kapinga tosala baconfusion te mpo tozwa bambongo na mituka esilaka mutuka ebebaka mbongo esilaka Kongo ekozalaka ata musu pona bana na yo pona bakoko na yo eza siko tina ya biso ndenge ozobunda pona Moïse Katumbi to na Olive Lembe wana yo tozana Olive Lembe ozobunda pona Olive Lembe ozozwa lelo mutuka mais famille mobimba nde ezozwa te soki kasolobi osangaje pona Congo wana tango kobundela nde biso tolobaka ya baofela boye kasi ekosunga mokolo mosusu ata biso tokozala te bana bakoko na biso bakozwa esengo o bamama na bango batika lelo ozondima Kabila gere yo to Olive Lembe a gere yo na mbongo oyo ya bino moko oyebi deja bamvula nini Kabila asala pona kopie kaka mbongo na biso ya leta soki bosembe alobi bongo aza na raison bosembe aza na raison kutu aza mutu malamu po afingi te apesi kaka ndakisa oyo Kabili asalaki donc nyei wana gouvernement
oyo ya kabili wana ezaki yenye ya solo pamba te gouvernement ezangaki lolenge nini ya kopesa biso ata babarage ya pamba babarage oyo tokoki kosenga te toza na bamai ebele ezaka bafololo te oyo balobaka na lopoto bafleur bamai wana ekosunga biso so tobi tolongola na spe to tolongola na ngambo mosusu mai wana kaka ya pamba minene wana ekopesa biso courant oyo lelo tozalaka na badelestage ya mikolo nyonso na kati ya ville ya Kisasa mais wana ezalaki na gouvernement Kabili azangaki ata moyen ya kosombela biso bakable mpona kochange gouvernement moko ezelaka badon mais Kabila azalaki na makoki ya kokaba courant na biso ya koteka courant na biso na bamboka oyo eza pembeni mpe esika azoteka courant ekendaka te lelo koyebisanga bosemba ya kobetela Kabila maboko mpona mosala asalelaki yo asombeli yo mutuka asombeli bana na lopango mais bakongola asombeli bango nini Kabila na pouvoir na ye na mboka na biso abomi ya biso atie ya ye olingi bosemba aloba gouvernement wana nini matata ponyo lelo azo se retrouver place azo se retrouver c'est parce qu'il a eu chance ya kokuta justice au Kabila nomaki ndezo ezo batela ye et puis baye o bazo sambele baza batu moko oyo mutu moko songolo pakala pesi bango donc lokola nyei wana tikali nan po solo tikali nde solo eza ya makasi o nyei tikali Kabila tikili biso soki olingi to répéter siko lokona to ebisa bino nyei ezaka mafinga te nyei eza eloko salite eloko mabe donc Kabila sala mabebele na Kongo awa amoni eloko kotia ngo te kotia ngo lokola nyei pamba te to fanda kesika moko na nyei te nyei eloko moko fanda te ya ko bomba ya ko kotisa ngo na se ya ko bwaka donc gouvernement Kabila ezaki gouvernement moko to bwaka toza gentil to yambi bango to lobi bakota ta na union sacrée lokola manger kozala te ba angelo ba kobima te ata ba o bazolo ba na ba télévision soki baza zinga to baza na kati te moye bakota na kati ya gouvernement ezate kasi ya pasi makasi esalaki bosembalo ba pe nyei wana kaka batu oyo basali na Kabila lelo bazo réclamer ba poste mutu moko azana azwaka bambongo boni mutu moko azwaka bambongo nini siko lelo ozo se retrouver ndeko nanga tozongaka to kaka soni mbongo tozwaka ezangisaka biso kibomoto na biso te biso nyonso toyebi ba place oto uti to bande ko sala nini avant ngayo na koloba na yo Ange Kashila ta msoyeba ngate omona kata mtutu omona oyokaka pe soko moni ke esali ona na koloba boye esali mabe omeka kolimbisa kasi nga nazozongisa yo ko défendre Pierrot eza lokwa ozosakana na ba congolais nyonso ko défendre Pierrot eza lokwa ozofinga ba congolais nyonso en tant que Tshilombo Tshisekedi aza moko oyo azo représenter ba Congo na mokili mobimba elelo ba paya soki bazomona mutu lokola Pierrot awuti na ye na makambo moko ta mususu ya musique bilo mibale bo utela mino ma musique Pierrot azaki pere Pierrot abande kokoka koloba te grâce à Antoine Tshilombo Tshisekedi alakisi Pierrot droit na ye ke mbongo oyo digital azo sala oyo ezokota azana droit ya kofuta ba Pierrot pe bazongi makasi tango Antoine Tshilombo Tshisekedi azui bokonzi kasi lelo yo soki Pierrot azoyeba tina ya liberté ya preste ndeko akomi kosala confusion ya mafinga na koloba bosolo ndeko nanga Pierrot akoti na carré akota kite na pesi matondo mingi na bayo bakambaka penza lingomba ya bapandisango monto bongo aza monto kosangisa na kati ya bapandisango te po aza na leçon nini akoki kopesa biso te et puis ndeko nanga Bibi Kapinga nde ozo défendre Pierrot eza kozanga ba document to kozanga eloko nini oyo koki koloba toza na ba actualité belé oyo koki o critiquer élection ya ba gouverneur et utoleka awa na tozo zela ta critique o bokoki kosala ya mwa malonga opposition oyo yo yebaki lobi ata ozaki na musique quand même oyebaki opposition ezalaki oyebaki ke basango bazalaki et puis okoki kosala analyse sur opposition ya lelo ndenge nini esangani na Kabili o esali 18 ans nayebi ke wana osala te po Kabili wana eza ndengambu na yo wana na opeso ba idée baninga basala rassembla kolinga kobimisaka identité na yo te ke ozalaka attaché de presse à Maman Olive o soutenaka Olive Lembe o soutenaka Kabila toyebi ko soutenaka biso to soutenaka congolais toyaka ko charger to yaka na sima bato soki mutu alinga bebisa loko ya ba congolais neti Pierrot alinga bebisa loko ya ba congolais to alinga bebisa mutu ya ba congolais mutu o alinga zonga apesi ba congolais valeur lelo yo Congo ekomi kotanga na monde eza po Félix aye lelo Congo yo ekomi koloba na ba presse libanda bazoloba ke c'est la première fois ba mona président oyo akoti oyo asala ba chantier na Congo mobimba po ba chantier eza na Congo mobimba
presque na province nyonso et ça na makana époque fachi asali ka 3 ans pamba et le loro yebisa Christian Bosembe asala na Kabila asali 18 ans abetela Kabila maboko to lo ba gouvernement ya Kabila ezaki nde or faito tiango na sani totala rango gouvernement Kabila ezali loko moko ya kotia na wese ko bomba emona na kate tango bazo bima na misu na biso ba kesala tite ezo sa biso soni na pasi et puis ba congolais bazo zala kaka manipuler na Kabila oyo azana mbongo ba congolais na poche na ye Moïse Katumbi na mbongo ba congolais na poche na ye lelo yo zozo mayele na opona kosalela moto songolo pakala lelo bazo bima ndeko bibi kapinga na zela ekutu yo oyebisa opposition ke bozo tambola kaka pona ba consensus na bino bozo tambola kaka pona ba élection na bino kasi boye bakaite population paza na bosenga ya social opposition ekoki kolobela social te kasi zo lobela kaka siti na kanisa ko zo dossier ono tshena maboko et puis na kanisa ko zo ba critique ba gouverneur pona ngai na bandai kosenga na ndeko Stéphane Balamwange to meka yoka siko biso ne to sala musala ndenga solo biso awa to finga kate biso to lingaka eloko ko contribuer to linga to senga bobe ba gouverneur nyonso bazo nommer bango nangobila pe ngobila ko banda kota abanda ko yebisa biso asia kotisi combien yakutaki combien amatisi boni et puis na mwa moko akotisa boni nde kosenga to kosenga makambo ezalaka emona na polele na kanzaki ndeko babibi kapinga to zala pe na ba réflexion moko mwa mulai eloko moko ezalaka te oye nango otsali pe débat na baninga ba débat zo sala ya ba pero aza politicien moko impoli pero aza politicien moko amona bitinda po aza le journaliste te basungi biso babengane libiso ye alongo siko na scène politique na bino ba yebo uti na musique boya kaka bozwa siko ligne politique ndezala na politique ezala ka système ndenge ya wera otu na jibe question te tala kuna wera finga ki te na politique yo na ba question na yo okoza ta mususu piège soit likanisi ide moko meki kokotisa ngo mutu ta musu kokota ifande sai musala na politique to yaka kosala ba polémique te na politique to yaka kolakisa ba mayele biloko bozo memela biso wana na bosemba na niveau noté soto bito tala na nenga bien yo mo tala bosembe yo mo mitala bosemba na niveau noté et puis bosemba ya na ba dossier moko ya mayele eza très profond na kati ezo pesa likani ezo pesa mayele ezo contribuer na Congo et puis tango zo linga o mata na niveau bosembe oza wana te na ozongi soka kapo na ye ko bundela bosembe te kana yo la kisa différence ya ba biloba loba na bino na kozala journaliste zala sala musala na ndenge sengeli to boite libanda pe moi okoki pe kozala na ngambo mususu po to mona ngo pe libanda ezalaka mususu pe asutenaka na ye na mena ndenga sese ezoyebana te musala na ezo salama mais biso to sala su musala te dernièrement to utako mona ba photo moko boyo sali soki ya Gilles ozo critiquer ya zanani ya finga nani musala na ba journaliste te journaliste aza mutu moko soki mutu ayebi mobeko te soki mutu ayebi information te ozo ko informer et puis soki omoni ka information ezate o journaliste a créé actualité to biso na edem to créer ba actualité parce que to zaka na temps ya ko sala ba recherche et là on est zanga na Congo gouvernement oyo ko ko sala nini net na minute to zo senga na gouvernement ayebisa sama lukonde asenga population so pardon na nini na moto oyo ayokisi bato soni to ba congolais soni libanda et sama lukonde za premier ministre oyo banda Congo e banda oyo ayokisi gouvernement na ye moko soni ya kozwa bandoki to akozwa miyibi lokwa ba Piero pona kofinga nango chef de l'état donc na musama lukonde aza mutu moko ya kosenga population nyonso pardon na eloko ya sali po ete pesa mayele na bandeko oyo bakoya na sima ezola kisa to alingala kisa na bato ke ata acha afuta ka Piero afinga Tshisekedi azana makasi ya kosala eloko te po Tshisekedi alingaka démocratie Tshisekedi alingaka bafinga ye donc Piero azwane mbongo azozwa ba avion na compte ya l'état oyo entente lo Tshisekedi aza président atiki ye amati azongi nyonso wana sama lukonde za likolo nango et puis na ba déclaration sama lukonde ya nani ya Piero a condamné était c'est parce que ayebi esika nini euti siko wana kaka na kati ya gouvernement oyo ndeko bibi kapinga zosa azana ignorance ayebi te ke toza wapi pe tozo kende wapi et puis azo la différence te ya kofinga na liberté ya presse liberté ya presse eza mafinga te mama liberté ya presse eza mutu bimisa ba défaut Antoine Tshilombo Tshisekedi
loba na 3 ans okoki osala eloko te na 3 ans okoki osala eloko te lelo tozomona bamatata ponyo bazokanga Tshisekedi na alobi eloko te mais nga nde naosentir jour Tshisekedi ya kotelema liboso ya bato abandi kotanga baevre ye asali kaka na 5 ans pamba auti biso soki auti biso na se amatisi biso likolo epuis abandi kosala o Kabila koko osala te tititititi ye moko osala yango na bagouvernement te na baministre ne te mpo sama ozoya monene ya pamba osala eloko te ye mosala na ye ezali kaka kobomba bapiero bafuta mambongo moko communication eloko communication Pierrot banda osala ya kofinga Antoine Tshilombo Tshisekedi nde gouvernement banda kofuta ye lelo Antoine Tshilombo Tshisekedi a se retrouver likolo ye moko après to kotala ba journaliste moko azoyeba na ete eloko ni azoloba différence eloko moko te moko azana maîtrise ya eloko ya azolobela bandeko nanga tozoke wapi toke mabe ba journaliste toyambi bino bauti na musique toyambi bino bauti na bale toyambi bino tokipaka bino te me bokoma olekisa bofingisa bato nyonso soko ozwaka mbongo epa Olive Lembe zwa mbongo na yo oza libre mobeko likonzi epekisi journaliste te aliaka nyaka epa moto pamba te mbongo Olive mpe soki tobi tolandela yango eza ya bakongolais mbongo ya Kabila eza ya bakongolais lia mbongo na yo Pierrot azolia ya Moïse yo ozolia ya Olive Pierrot azolia ya Moïse enonke bando tanga bakoma bato na buzoba wana to bandozongisa bino pamba te oyo ekomi na eleko po mutu nyonso ayeba Congo oyo eza ya biso nyonso Congo oyo eza ya Kabila te Congo eza ya Moïse te Congo oyo eza ya bato ya Senko te oyo balingaka kokanga pouvoir na maboko na bango moko lelo oyo Senko azokoka kosala eloko te voire même ba gratuité oyo biso to esperaki ke Senko akoki kosunga leta na bolingo oyo azalaka nango lelo Senko azotinda to azopesa ba numéro ya ba compte bancaire pona baboti bafuta Minerval oyo leta si afutaka balakisi wana baboti babakisa likolo nango lelo na mona ta journaliste moko te na banda kozela tata msu ndeko bibi kapinga oko évoquer dossier wana donc na ngonga oyo mutu na mutu azotala kaka esika nini ya lelaka mutu na mutu azotala kaka place nini ya koyiko bikela mutu na mutu azotala place nini ya koyiko kendele par ya population na ngongo ezate par ya population mutu akokende to mutu akosimba population azate leo to se retrouver na ba journaliste moko azana pona ko défendre ba bien na ye azana pona ko défendre kaka bolamu na ye ndeko bibi kapinga ezo sala soni ya ba journaliste ezo sala pasi ya ba journaliste kotala yo boye mwasi monene boye otelemi ofandi ozo silisa ngonga na yo ozana ba mega kota Google facilita biso soko sana ba dossier te kota lukango zwa mayele na ochana mesa banda ko discuter na sur mayele na yo wana biloko Pierrot azoloba na ko matande ko kisa bo sembeza biloko anyei eza biloko ko tsango na mesa nyonso te tango eleki Pierrot asali na bakaka na ye to bwaki ekei na wese to zisiko ba dossier obiso to ko tala nyonso eza ba réflexion to ko sa nini bateau de pêche tango ye banda critique plus wana aitike ko simba ministre mo critiquer parce que critique ça la mutu ça la bien critique ça la mutu ça mais tant ozo critiquer pe oyene loko moko eza penza mutu azo senti ke ozo sala musala ba journaliste so basala place oyo boye ministre pêche ye faut pas longola mutu wana ndekolo dossier wana nde biso to sala na edem na ibite so tala edem te kota na edem tala ba blo nyonso to sala biso to yaka soki to moni ça ne va pas nde to yaka mbangu to yo bongisa tant to répondaki Pierrot na po Pierrot azana ignorance azoyeba te azoyeba susu ba limite te po basangisi biso nyonso ba journaliste to za bata ba jalelo biso to rabata ba jalelo te biso to yaka ocha mwa mayele muke to zaka nango yango to linga ko sangisa ngona bai o balandaka biso ba miso pe ba komela biso mama Ange to remarquer bonnet maramo lonta ikoloba mabutala ki ambassade na biso na Londres et bato balobi ambassade wana Kabila mutatika ngo eza lokola soki ghetto soki loko nini na ebite so robenga nini romona ngozo pesa taye elilingi ambassade te drapeau oyo ezalaka moins cher ambassade akozoma drapeau ya RDC aka ekatana donc ambassade na biso ko ezokoka kosoma drapeau ya biso moko te ekatana enzuluka wana siko Kabila ndatiki yango biloko tokoki kosala ba recherche yango wana et puis koyebisa ko pousser na chef de l'état ke ameka ko changer
na bambassade na biso baye batu o Kabila tika parce que Kabila travaillera na Kagame aza na facilité okota ba Rwandais belé po Kabila pesa ordre bango nyonso bakota na facilité sauf car ba congolais ba compliqué bango mwandam okota pe na kata ambassade na biso wana eza ba paya wana Tshisekedi mutanduma teza Kabila siko biloko bongo soko lobi ke Kabila tikela biso nyeye robo eloni nyeye eza salite yo nyeye eza mafinga nyeye eza mafinga te nyeye eza salite tango oza na mwana otanga sala kaka eza kafinga kayo eza biloko alie ya salite nde bimaka soko Kabila biloko alie atikeli biso yango ya salite abwaki te olatikela biso bilemo tokoki kokanisela ye tozwaki mopaya moko boye na kati ya mboka na biso kasi ata azalaki mopaya sa me kasi ye atikeli biso nde nyei kende kotala na fikini oza libre ya kotambola ozaka mpe na mutuka yo kutu ketala na fikini ezalaka lisusu foire internationale tobanda koyoka te fikini ekoma maziba bambisi bakoma bota ya mike bamagorodo wana soki komi 18 wana banyei Kabila atikeli biso siko kei na gare centrale ketala batrain oyo mobutu atika tala couleur nango ou bien sala kaka eza batrain bele kufa po Tshisekedi azongisi na moni bameki obongisa mais siko tala ka bazinga wana biloko nyonso wana tobenga ngo banyaye eza biloko ya kobwaka et puis batrain oyo biso tosalelaka bato nyonso basalela yango lisusu te esi évolue ekoma déjà oyo ya kala ya antiquité tala kaka mobutu atiki batrain oyo baninga bakoma na ba TGV biso toza kaka na oyo siko Kabila non seulement toza kaka na oyo tobatela yango te mais Kabila atikeli biso banyei abimisi mbongo mpona kosomba babato ya ekolo Congo atiki yango place oyo atika wana etika lokola banyei poso ezokoloka malonga tonga tosalela lokola bolingi to utiliser terme nyei wana po comprendre que eza mafinga te eza eloko ya salite gouvernement Kabila ezalaki salite ebanda oyebana te lelo oyo nakotanga société moko oyo elingi esala elingi ekweya ekoma ya leta eza ya baboisson kutu na ngongo nakoyeba na bino baboisson na ye ezomonana lisusu te mpo azosalela lisusu te elingi etikala ya leta mpona nini banda Kabila kota abanda kofuta baimpo te banyongo eleki ako kofuta nyongo te azozela acelebre soki baajo ya komi nango bauta akota Congo epuis atikela yango leta wana kaka na ntango ya Kabila mpo ezalaki systeme yazwanu kaka 50% impo wana pesanga le reste na otindelo bagénéraux so bato baye babengi ka général po yo po oyebi ke bagénéral nde bazalaki bametre avocat Kabila bato nyonso basala na Kabila na gouvernement ya banyei wana toyebaka telefone nde bande kokata makambo bato po ezalaki kaka soki bakangi oyo moto atie telefone policier abangi po justice abanda kozwa badossier te naokama bapapa oyo bapesi bango valeur lelo mutu nyonso po asala to mutu alonga to asala likambo soki balingi bakanga aleka prison bapesi batata na biso oyo valeur na justice bazosakana na eloko wana botuna ba oyo babande koluka badossier ya koluka na eleko Kabila justice ebanda osala mosala te justice ezalaki nde telefone Kabila ye moko azalaki avocat numéro 1 ye azalaka kaka na bagénéraux abenga obenga généraux kingani po ye pa kozala na 10% na Kabila so azwi 50 ye paza na mwa 10% na azofuta baimporte kuna mpe leta po mosala leta etelemaka nango te ezokende ntango ezokende yo osalaki 10 ans na 10 ans wana ofuti kaka 2 ans fo futa sikoyo ya 8 ans futa batalo Kabila asali 18 ans na 18 ans wana compagnie wana efuti te lelo ese retrouvé soki efuti nyonso bakokweya na esika bakweya balobi bazokanga batikela leta wana nyonso wana eza nini mikolo wana ezaka o moko natangi mpe kombo te po naza na mpifo wana te naza na makoki ya kotanga te omoni bibi kapinga biso toyaka kosala bachantage ezaka mwa baexemple topesaka bino mpo tolingaka kokota na mozindo kosala barecherche mpona koyeba bokeseni ya Kabila na Tshisekedi eza nini lelo oyo biloko alete komo ozonga na valeur ata misusu elimwa yango tobandaki kozela ndeko Sama Lukonde asala mpe mosala ndenge esengeli dommage Sama Lukonde azosala mpona Moïse Katumbi biso nyonso toyebi Moïse Katumbi posa na ye eza nini posa na ye ezalaka be akonza ekolo Congo kasi ya pasi mpe mawa Noel Tchani aye mpe na eloko ya monene makasi atie liboso na ye moya aleka eza te ndeko akangi motema ayebisi baministre na ye basala oyo eza posa na bango nde tozomona bato nde touti komona basabotage awa
ndeko ya ministre ya sport ndenga sabotaki match na biso tokei côté ndeko Chéribé okende ndenga sabotaki ausala sabotage même ya ba nomination ya chef de l'état pesi mutu moko boye asala port na Kasumbalesa ndeko wana alongoli c'est parce que ya ligaki ba intérêt na yena on liboso c'est parce que Tshisekedi aza gentil biso tant tozo senga ye moi dictature moko mukie dictature mukie Antoine Tshilombo Tshisekedi dictature moko ka mukie o conseil biso makasi te mais eko maka mukie esengo silence na yo ezana ba misusu pe bazo sala musala DGI en tout cas DG wana bravo tozo zela ba entreprise mususu et puis tozo senga lisusu na ndeko na biso Ngobila ake vitesse makasi Ngobila sali na vitesse so sali déjà 2 ans na esika zawana mais aza na parti politique o na sali inanete ese zui bato ebele koleka ba parti politique o sala ba 20 ans ba 10 ans ba 15 ans et puis na vitesse nini et puis mbongo ezobima kuna ezouta wapi yango tozo senga ba o nyonso bakolanda nga bazaka na pifo ya kotelemela pe makambo wana tozo senga ata ezala audit te DG ya autosala biso lo wana sepelisi ba congolais nyonso toyebaki te ke biso tokotisaka mbongo boye na lobaka eloko oyo mikolo nyonso tozaka na Antoine Tshilombo Tshisekedi na Senko toyela ye ba micro aloba boya koloba wana ezalaka babanda kobenda na Kabila zolinga kosigné te kobenda na ndezaki Senko ezala ye wana toye pemeni toyela ba micro alobi ya oloba te to kangaka ba micro to solo pemeni nde abandi ko expliquer biso mbongo nini kotaka na ville abi Kinshasa kaka ya pamba par jour ekotisaka combien hôtel de ville azana ba service boni o ekotisaka mbongo et puis tokozana na bosenga koyeba po ezala po ezala ya kobomba na lisusu te po ete bato bameka kobanga ba poste oyo ya ko gérer biteni ya Congo to ya ko gérer misala Congo tolongola ngona bato po ete moto soka lingi yambo moto sa musala aya na likanisi ya kosala musala ye moko yambo azwa ebonga wana azala deja na mayele nini oyo akoki kosalela musala ayena azaka wana ndakisa topesa mwa projet po soki ayena projet te baninga oyo bayaka na projet gouverneur ye moko azosenga 10% wana biloko elekaka na Congo eloko Kabila lakisa biso ke soki moto alinga ya kosala musala na Congo to alinga ya kosunga bana mboka il faut kosenga ye 10%. wana nde banyai Kabila tikela biso nde se koti na mito bato nyonso na ba ministère ya bato nyonso awo ba ministre nyonso soki balobi batambola bien to luka bato bakotisa ba projet to rotondisa bango na edema bakotonda mususu bakokota te nini projet na ngai kangama kuna baoluka 10%. wana nde Kabila tikeli biso ezaleli ya bongo tokoki koboma ngote tokoki kobwaka na fulu nde tobengaka banyai sikoyo tokosunga ndeko na biso Bibi Kapinga toyebisa bokeseni ya mafinga na nyai ezelo kwa salite babwakaka na wese ko bwaka ngo ata na fulu te donc salite ya nyai eleki kutu na ya matiti ya matembele po matiti ya matembele ko tia ngo mopanzi soki moto matiti ya na bengi yake ko bwaka matiti kasi salite ya nyai ko tia ngo na dale eyo kana toche pe asima e koti na kati kuna joro bakoya il faut mutu kande eya ko mema pe basi batie bakisebele ezelo ko ba bomba kate ezelo ko salite za mafinga te ndiko nanga toyebaka mamusala na biso ba journaliste ndeko Bibi Kapinga toala musala makasi longola système na yo outi na ona politique eza polémique te politique eza mayele yaka na mayele na ou bien kota ba formation so mono zo kokate ou bien lukaka ba vie moko pembeni vie on a robeta titre nini vie on a roza dossier nini tozo luka ba dossier o sunga ekolo tozo luka polémique te wala bo mesana na ona Pierrot kuna to comprendre bino mais boy sala ka bo keseni ya musique po eza na batu misusu auti na eko sala émission ya basi ya mitakala mais là comme politicien comme ko pesa bato ba leçon au moment où bato bande ko ekola politique ya zaiki na ngonga wana te aye a sauter azo e batte politique ezaka nini akuzolo ba biloko ye moko asala maîtrise nango te akomo luka ba kokanga ba kokango biso banda to bandi oloba nani akangi biso poto zaka na principe moko ba yebisaka biso et pas Stéphane Balamwange mafinga te kasi bosolo nde biso toyaka na bosolo et puis tant toyaka boye so la ne mission bien na oyaka pona epeso tolite kasi na kopesa mwa mama yele so la ndi ngo penza bien siko to senga yo ndeko Bibi Kapinga tika no polémique toyebi kolia mbongo olive li yango bien eza chance no kutana no olive le mbongo na ye mais siko sala musala siko pe
la kisa batu pe prouver batu ke oliaka mbongo ya musala na yo mbongo zoleza ya musala pe ya mayele na yo oye na dossier bo discuter sur dossier wana ozuyi en polémique o chepe meni pona politique ba yaka na polémique te so tali bien l'Assemblée nationale ezaka ba discussion ya ba loi mutu a proposé wa boyi oyo bazo discuter na do ba loi na ezaka mayele mutu afandi alobi te na Congo wa po ete économie ya Congo e matato ba yimboka ba congolais ba se retrouver il faut ba indien nyonso tokoki kobenga na bango te kasi yambo indien asala likambo il faut kolombo kasala boye ba mayele wana ke na Congo po nzala esila photo ebisa gouvernement toto sala mobeko ete gouvernement ye moko informé bato oyo yako kopesa misolo bakende kozwa soit bilamba biloko libanda soit biloko na intérieur emeka koleisa Congo mobimba soki te koyebisa na gouvernement emeka kosala banzela na lombango po ete biloko ezaka na kati kuna ebimaka pona kotala lisusu ba barrière esalaka ete biloko emata koyebisa na ndeko aselo ete aliaka mbongo ya musala wana ameka kotambola na nkuku asala atambola na cortège te atala ba barrière boni ezalaka so atamboli na kesha komona ye moko ameka kochaka mwa kifunda moko boye pasa lokwa kikoteka akomona bakotelemisa ye ata na 20-30 barrière siko moto aye na mwa pondu boye osengi ye 10-20 tango ekoma talo boni omoni musala biso tosala toyaka kobimisa biloko oyo ezolelisa population oyo ekoki kosunga ekolo oyo ekoki kosunga mboka toyaka kosala bapolémique te ndeko na nga Bibi Kapinga Pierrot aza moto akosoutenir te Pierrot aza mbuma moko ya kofina amonika ndenge akufi wana do ake libela akufi bo ake libela oyo ozokontinue yo mpe nde ozokontinue eza mate ya totoli tozopesa yo Pierrot bandeka bo batiki ya fingi batiki ti akomi na ndenge akomeli wana abimi pake ya kufi na ye esili bokecho afingaka batunaka ete lelo bato bayokaka su bokecho donc bato so bacomprendre ke na mutu na yo eza vide eza bidon bakotalatala yo mo remarke ndenge ozalaki kala batango bacomprene te ke ozalaka moto ya mama olive babanda otala makasi yo motala bavino lelo ekomi ndeni bato balingaka Kabila te ata bao bazalaka pembeni ne bakosaka ye baflataka ye biso bakongolais toflataka makasi bilembo emonani Moïse Katumbi asamba balingake makasi na katanga balingi Faci te arrivé ya pamba Faci kuna bambongo ezalaka te mobilisation pamba bomoni de na aéroport ndenge ezalaki mbongo bapesi te eloko te me bato baye oyamba ye et puis Pierrot oyo aza mwana wazaka loge na Moïse Katumbi babengani ye babeti ye na katanga oyo Moïse abetelaka tolo siko tango yo olobaka wana kokanisa te tango ozwaka mwa de appel à 3-4 personnes yo moko salaka talaka sala ba analyse bambongo bato ekende carrière na ofandisa ngo politique eza musique te so bato ba comprendre ngo za muta jalelo isili ba okende donc toko perdre temps la biso pona Pierrot te Pierrot akufia ke na ye biso siko to okoba zala mutu moko ya mayele ndeko nanga ko se comparer na bosembe te pourtant bosembe lo baga na raison na so ba chiona bosembe boye esimba te po ba ko chaka yo te ozana niveau na été po niveau ni ba niveau emonanaka déjà zo la ça niveau moko ya musique ya ba Sankara de Kunta we rafinga ki donc zo la ça déjà Pierrot lo bien bete donc yo moko ya na projet loté o ya kanté na mutu na ya na loté donc na mutu na oyebika ke faut flatter Pierrot po Moïse Obengo mais flatter pe ba congolais benda pe ba congolais pas ina yo mbongo Moïse et osombela obo moité mbongo Kabila Olive sombela obo moité kibomoto boteka yo zana mutuka mama leki no fanda wapi tata leki no fanda wapi noko no fanda wapi bana ndeko no banda otanga na gratuité otuni bango tso sala ndenge ni eso so sala analyse sur gratuité na tamse kosunga mo anote me bana bandeko no banda otanga gratuité ana me bato ba bebisi gratuité basango lelo bazana nzela bazo senga pona bango loi kaka gratuité bébé bongo etali bango te me yo fandi no ozana lo rolo te siko ba journaliste soki muto ayebi te atali yo ka muto liboso journaliste mo congolais azwa biso ndeni
pour Orlando émission mobima tali kaka na kati wana ofingi olobi okoteli siko eloko ya ko retenir ezate information opesa te pour actualité makasi na kanisa ko olobela ba gouverneur ba poni bango lelo lobi basala musala je koko mulumba ye wana akomi pembeni ya ndeko Gentili Ngobila na ebite ozala ndenge nini po ndeko je koko pa azaka ba jeté na ndenge ndeko Gentili Ngobila zo stock mbongo ya leta na ebite to pesa bango na une semaine tout en ndenge nini ko kende po Kinshasa na ko mobanga kuskende bo Ngobila ozonga bo Ngobila kana 6 mois moins de 6 mois kuteza musika eze belé parti ya Ngobila to mwa mi bo ibatu bakomi belé bo nani olobele loko wana azwa mbongo wapi et puis batunyo so ayebi ke Ngobila pesa 10 000 francs chaque samedi mbongo utaka wapi salaire nini Ngobila ya zwaka o ya bimisa poche pour l'enfuta ba mama wana est parti politique na ye et puis so to bito landela na kati ya gestion ya ville ba contrat nyonso o Ngobila zui ya ba compagnie wana eza ya banani muto landela ngwa te eza kaka tiseke da voyager tiseke da bimi ba bengani Pierrot basali mabe mutu esala ba dossier photo pesa rabino te zalaka na mayele donc zalaka tango zo ya na bureau na yo atoko ko bwaka oleka no nzela bureau mais ya kaka na ba projet mama esa mabe comment ça biso soni po ba osangisa biso nyonso biso tango to tambola na otambola na omona déjà et pesa ngai lo ni na koloba donc na otambola déjà na za na actualité déjà tango na otambola donc na zaka te fona lobela Moïse pour l'enzo mbongo wana sait que il faut na koma ka musicien soit okomi musicien obandi oyembela Moïse na Kabila po koloba boye ezo sa bien te po ba osangisa biso nyonso il faut bokesenye zala to yebi ke wera yembela ka JPS production pour aza producteur na ye donc ayembela ka déjà to yebi déjà ce que yo biso to yebeli ba journaliste na ba casquette wana te ba journaliste lelo mingi ba bino ba wuti na musique nde ba bosa biso boye lelo ba koma komela biso ba bandolo ba bino ba journaliste bino bozwaka mbongo kingani biso kwa na ede na tozwa mbongo mutu te biso eloko liboso ezaka Congo nde ezaka bebe na biso na dema ya liboso siko tango tolobela Congo ngo emonana na misu te ezalaka bato bazaka na Congo nde bazo représenter Congo mutu liboso ezaka Antoine Tshilombo Tshisekedi ye nde mutu azo représenter Congo donc tango tolobela Congo wana tozolobela ye na ba Congolais lelo yo ba Congolais baza abandonné parce que ba politiciens bazaka na bosenga il y a même pas élection mais consensus soit silinde ba bandi sous ba élection consensus wana ezalo kwa ba okende na mi-temps bazwa ba mbongo après ce ko ba kota na terrain ba bandi siko ba marche fayula uto tambola Congo mobimba awo abeti di solo te ke bakange na mura est-ce que ça la journaliste moko sala analyse pour na yango mais a pas si comme on a battu le roi ba penge ba politique ba zongo na pa na 12 heures azo lokota zo filmer tala makamu Tshilombo sali 3 ans nde abebise Équateur ndeko nanga Tshilombo kana 3 ans wana ndake obebise Équateur tala makamu mboka eza mabe ba politicien mden nini yo motango ke kuna okiti sur terrain solo na ba jeune e osenga nini bochena ba jeune wana poa bosungi nanu bango pa ba osunga bino yo tango zo critiquer wana o critiquer déjà ka intérêt na yo ke Tshilombo za mabe pour remplacer Tshilombo siko lobi bano bazokola ba opesa bango mayele nini politique eza critique na koyiba na koboma isili po bino bwa makasi na ba enlèvement mikolo bosango mingi mais beaucoup enlever Congo mobimba te to si to yebi bino bote blo nyonso marche biso to abana nkolo to yaka ofinga mutu te mais to yaka kosunga ko aider bandeko o basa ko bunga ndeko neti ndeko na nga bibi kapinga na ninga ko mingi na ninga ko makasi mais ozaya ko bunga obungi penza obungi donc elakisi ke outi et puis outi wapi na musique journaliste politicien ok ça la polémique na plateau mais ba dossier c'est belé à ko évoquer
Congo est un chantier. Kabila bomi Congo Tshisekedi asali Congo chantier aotonga. Siko luka place oyo ezo simba te wana. Bimisa ta la place boye. Boko ko sala boye te. Baninga boye place boye. Par exemple mo zo pesa oyo biso pe to ko Holanda. Ba Pierrot baza ba exemple te. Ba Pierrot basi ba kufi ba kei. Biso to tikali to zo koba. Pierrot poni na eliwa abia ke poto. Bato bana poto wana besoin bazonga. Ebele ba ye ba ye na ba mayele na bango. Ba ye na ba projet na bango. Ba ye na mambongo na bango po ete ba sala na Congo awa. Mais yo zolinga obebisa na Congo po bima libanda. Mundela zotala Congo na musika posa kaka koma congolais. Mais yo zobebisa na Congo po bima libanda posa nini. Mwayele mukie. Vision mukie. Kalate Kabila olimwa, Olive olimwa, bosa nini. Wana projet nini. Wana vision nini. Po Kabila totanga epa utolunga kaminte. Sekela betaka deuxième mandat. Peut perdre limwa. Et kufa. Bako créer quand baba ndio créer matata créer Gentilien créer Kabila olimwa et puis tant Kabila olimwa na scène wana on se retrouver Kabila na CPI ceux qui peut wapi na éviter sur place ni rosalela wana siko omitu na soko bi wapi lelo Gloria Senga se retrouver et pas matata ponyo oye mo afinga imo bien to tambola na ba Gloria wana et puis biso to filma bango ba interview ofele ba tumisusu to pesa ba sepesa sombo oya ba mouvement citoyen zo kele mao nzoka ba to basala ba cop na bango bana mabe bana mouvement citoyen bana soni mutu ko matata poni holandele nini usana ba mayele me boko sele ba mayele te ah Gloria do yo pena omona o ba discours aminene bando sela matata na Kabila lelo pena na sima matata soutenir matata président de la République. Ah, Nabila nini matata. Matata favoriser Kimuyibi na Congo. Na ba niveau nyonso. To ba nina mambo échange. Matata mtatika système ya $1, 1800, 1600. Ya matata te. Matata yana système ba banque lobie bazo yiba na ba liste. Abiba ke na ba banque. Na ba liste na bosani ba komba batwana ezami bale na ba liste de paye kuna ya fonction publique ya récupérer misusu wana ka matata tokena makambo Congo Airways koloba kutu te bukanga lonzo koloba kutu keta la bibembe ya ba tracteur ba moteur a TK lelo telemi soutenir matata kibo motoza Gloria na regretter tinani na sala ko ata interview na regretter na aussi on peut place azo lela azolela penda tala baninga na tambola na bango tala bango lelo telemi baninga bakufa pona mbongo ya namboka mebino bakufa pona mbongo Rossi ba proposer na époque Kabila azala professeur na ipena boya n'époque nzala kutu mais lelo yo Antoine Tshilombo Tshisekedi aye ozana ba opportunité osala makambo ya yo moko ula na matata ta niveau ba congolais. Oh mboka nzambe nanga bana biso to te bango nini olobana o te bana nga na bunda pona benga na Kabila après na ozongi na matata po biso to filma bino to tambola na bino na salle boy omona bazo Kabila bango pe ba salle ofele bana bazo bunda pona ekolo ba jeune ko encourager entre biso na biso to tambola pe ozo nyoko amape interview bozo mona pasi mbango interview no eleka lokola zo menacer alobi ke Kabila longwa donc omona pasi ke mutalinga intera Congo leloyo tala leloyo posa mbongo mbongo esilaka te posa mbongo ani esilaka te vie na yo eza en danger ba video yango ne komi kolanda yo muto opesa biso ba chiffre o matata yiba et puis osala malamu siko leloyo na sima matata babibi kutu baoza na région uti na muziki mama Olive a récupéré opesa ye mbongo bien asombele mutuka azokumisa Pierrot er mo Moïse pa kipaka ye mais yo te Boye place de comité. Tout le monde Kabila kei. Martin Fayulu a un intérêt na ye. Basango ba ya na bango intérêt na bango. Depuis
na Lumumba kuta yebi position ya basango ngana koyebisa bino te na Lumumba yebi position ya basango elelo Kabila kei penza oto banda oluka penza Kabila kei to banda otambola tolobi to sala part na demo pour que Kabila kende to sala pe part ngote be Kabila kenai Kabila siko akei ba gloria ba kepa matata o balobaka chalu chidi bwash do tere tikali pamba ba Congolais les Congolais Tambi to ba do sambe na plateau va to banda kaputke milimo mabezo kabino tetonine toke pa irosi akufaki to ina ba bougie to ensecle nzambi fona luka image wana na yana ngone dem fona luka image wana do fona ba luka ba image wana ko ba ba place to wuti na place to komi Kabila kei ba manche wando sala obima manche obiteke so zonga te obimi na obita msotika la kuna bakio chona mort obimi okebunda na munduki wana Kabila clan ya ba matata podio ba misuba batikala ata msumi bale mwa misatu chaque marche mwa bale mwa misatu batikala biso wana tozipe ba bougie tolobi Kabila kende système Kabilia kende mais lelo tozongisi to baluka kana système Kabilia muto tokoki ko soutenir Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo aza na vision ya sika te vision ya Kabila ezaki yiba boma Congo Antoine Tshisekedi aye na vision ya sika linga Congo batela Congo tonga Congo misale fungwami ya chile jelo tomoni ndenge nini bato balakisi banzala na bango niveau anzala ebimi bapesa mutu mbongo kala tango ayoki kaka ke Gilles azoya na ngambo na ye alingeti ayo na ngambo na ye alobi on aliaki te mbongo eza na banque mais bapesi yo mbongo aliaki te mbongo eza na banque po bomba na banque oto osala nango nini mbongo ezalaki ya mosala leo moto asi adeplasaki mbongo amoni ke dossier oyo ye moto azongisi na banque wana après combien de mois wana mutu asika ye nango ayeli bino likanisi totonga Congo tolinga Congo alobi tozala bambisi babato eye na isika tokendaka soki wapi soki na Libye kasi mbisi eza pene awa ata na maluku ya mbisi ezali na mwanda kuna koloba kutu te bapaya nde basalelaka bambisi na biso ba chinois aende ko bibi Kabila kotisa ba chinois na bendien bango nde basalaka na isika na biso toza nango likanisi facha ye nango pona kotombola Congo et puis Congo so etomami eza pona Afrique mobimba sko bato babosani komba to uti nango komba to uti nango okomi penza na esika ngo obebisi na yo nabandi nalingaki nasukisa ate na mwa toli moke mpona koyebisa bandeko nyonso bakolandanga bopartage oyo message oyo ekomela ndeko Augustin Kabuya ekomela bastaff na nyonso oyo bapotanaka na ye ndeko Shabani ekomela ye mpe ekomela papa Wakwenda ekomela ye mpe UDPS eza parti oyo tolinga mingi po anini elakisa biso ndenge nini ya kotambola ya kosenga makoki na biso ba droit ndenge babaka na lopoto ya kosenga makoki na biso eza parti de pes nde banda ko cha penza che foin na Kabila tobimi cha foin tobima che foin tobimi eza parti o emoni pasi nazoka pasi nde nazomona ngobila komi lokwa adversaire na bino ache parti na ngambu na bino mo batune pe bazolo bakuna balali bango bazaya olamuka po mbongo ya Kinshasa ezoko ya kuna wana nde akutolekaki ndeko Augustin Kabuya ngana osenga yo boye benga ndeko Shabani luka papa ku Wakwenda bino nde bosunga fachi na 2023 fachi ye moko boye bavote na bango ye kosunga fachi na nini na vision na ye na likanisi na ye ndeko ngobila tanga zocha mbongo ya ville ya Kinshasa
na se po ete ba mama wana bazwa po ayebi aza na bosenga ya kozwa ba député belé po lobi to ko se retrouver lisusu na ba corps ezala kaka conditionné nde toza na condition oyo lelo gouvernement ezokoka ko respirer te parce que ba ministre mosusu faut ba respecter Moïse ministre mosusu faut ba yoka Kabila donc ezo respirer te za coincé to mona ngosama oko bouger te po so asali makasi nani obengana ye Moïse Katumbi obengana po Moïse ayeba ko pona sama nda oyoke makasi so aluka ki ba yanke mususu alinga baluka ninga na osela mboka et puis après tout mayela muto eza na zenga po Moïse a utilisé bango pona ba mayele na bango ye moko a comprendre que azaka penza mayele penza na mambutali politique te ozomona et yango nazo senga ndeko Augustin Kabuya omeka kozongisa IDPS na image to eba ikala to ebi ka ba misusu bazana mwa bakanda na ngonga oyo ko créer ba ennemi ebele te créer nde bondeko ebele créer bandeko ebele luka omikitisa ata wakwenda azobude eza normal fois banga yo yepe fois banga oza secrétaire général donc na ngonga na kotala te ke kwa finga kiyo ndeko Augustin Kabuya oza na charge oza parmi bato bakosa ya Antoine Tshilombo Tshisekedi loba bimisa ba député belé mais na ndenge ozo memela parti to na silence to na kimia wana na kopemisa opemisi loko yango po tozoloba boye IDPS eza lokwa poumon ya Antoine Tshilombo Tshisekedi atelemi likolo ya IDPS kokomisa ngo kokitsa ngo na sete po kokitsa Antoine Tshilombo Tshisekedi akozanga ba député na 2023 abando talela ngobila akotalela ngamo mususu po ete bapesa force akoba biso tozana bosenga bino nde bopesa makolo na maboko sangisa bango bo sangisa mayele bo usi musika babomi bato bele bato permanence permanence ido persona na babongisa mote banda batumba ngo na bato na kati on ezala kati lelo bozaka na image wana bozongisa pasi bomona ngo pendant 37 ans lelo zokokisa déjà ba 40 ans bozongisa pasi wana kanda wana ezonga sikoyo motiver ba combattant yebisa bango réalité beaucoup tinango ndenge nini bokoyi kosala ezala ngo possible bo récupérer biso tona bosenga bo pesa biso ba député o bakoyeba musala ya kozala député donc kosala ba faire na assemblée nationale to boyi ba homme d'affaires to boyi to lingi ba politicien to lingi moto la mayele moto tanga azo ya député mais na IDPS bozaka na ba projet de société moya kosala ngo zate bwana ba député BDT kasi bo profiter na 2023 bo pesa biso ba oyo tozozela po yo ozala automatique bobi déjà que population place oyo azaka na bosenga boy azanga ka boy wana déjà eza na idée to na makanisi ya ba IDPS kasi na ngonga oyo kokini ni kosangisa bato pona kosala ba stratégie makasi bamba te na bandundu pe na kuna mwa mbutu tulingaki to yamba bango bazuma contre-temps mais yango tozo senga yo biso tona bosenga to ka te kinganya finga ki tona bosenga to mona oli susu te na télévision pour répondre ba wakwenda wana bazaba tuna bino bo répondre na kata na ba WhatsApp tona bosenga oyo kangote to lingi ba stratégie oyo kozala bénéfique pour na ba congolais makamuna bino etali biso te biso to yebika yo oza secrétaire général à UDPS yo muto kosala ke facha zo ba député belé poko ya ngobila wana na komo mona ngo komi mabe na boy bis ya ba corps sous na 2024 et 2025 tona bosenga Congo ela telamba sika po ela telamba sika ko mona ba ko cha drapeau ya Congo mobimba te e ko sala kaka bato ya sika na mayele ya sika yango to linangi na yebisa yo kata système to ezaleli ya binemi créer sikoyo bandeko ebele na moni pona lelo ezaki ka wana na pesi bino nyonso mbote otokuta malamu. L'Institut supérieur du développement rural Tshoubashi est un établissement d'enseignement supérieur public de grande renommée dont les résultats ne sont plus à démontrer. Il est sans conteste un véritable atout pour le développement. Cependant, l'ISDER Tshoubashi a toujours des problèmes de bâtiment. Après plus ou moins 40 ans d'existence, il doit cesser d'être sous-logé comme dans le passé ou d'être locataire comme dans les cas présents. À l'instar de l'ISDER Bukavu, il doit absolument
disposer d'infrastructures propres et dignes d'un établissement supérieur officiel d'importance capitale pour le développement de la province, voire du pays, faute de quoi il ne saurait efficacement répondre à la mission qui lui a été assignée dès sa fondation. En 1979, sur les cendres du centre préuniversitaire de Kananga, est créé l'Institut supérieur de développement rural de Kananga, et sur l'initiative de fait Monseigneur Martin Léonard Bako Lewailunga, archevêque métropolitain de Kananga. 3 mois à peine après son ouverture, il est fermé pour des raisons d'ordre financier et budgétaire. Mais ses biens et son personnel, hérités du centre pré-universitaire de Kananga, furent consignés à l'ISP Kananga. Je suis secrétaire général académique de l'ISDER Tchibachi et j'assure l'intérim du directeur général. L'ISDER est un institut public donc, créé par l'État qui a fonctionné dans les bâtiments de l'État. Et entre-temps, nous avons acquis une concession à 7 km d'ici, à Mwimba, où nous avons construit 2 auditoires et un espace bureau qui peuvent contenir chacun plus ou moins des 100 étudiants. Et là, nous avons un espace pour la pratique. Et nous avons également une concession à Tchibachi, plus ou moins 5 hectares, où nous allons surtout pour la pratique, les champs, l'élevage, la pisciculture. Nous étions jusqu'il y a peu dans les complexes Athénée, où nous avions nos auditoires. La plupart des auditoires nous avions trouvé et d'autres que nous avons réhabilités ou construits. Mais depuis l'année passée, il y a un projet de la Banque mondiale avec la province qui voudrait réhabiliter tous les complexes Athénée. Alors de la sorte, on a demandé à tous ceux qui étaient dans ce bâtiment, il y avait l'UPECAN, l'Université pédagogique, nous-mêmes, ISDER et plusieurs écoles secondaires dans le complexe Athénée, nous a été demandé de sortir parce qu'on doit réhabiliter les bâtiments. C'est ainsi que depuis cette année académique, nous sommes partis de là et nous avons loué cet espace le temps que nous construisions nos auditoires à Mwimba. Oui, ça fait d'ailleurs une de nos valeurs. Nous avons 15 professeurs, docteurs à thèse dans différents domaines. Nous avons 4 ou 5 professeurs, docteurs en sciences agronomiques. Nous en avons presque autant, docteurs en sciences sociales, donc sciences économiques, sciences sociales, sciences politiques. Nous avons un docteur en théologie, en philosophie et 3 docteurs en théologie. Le chef des travaux? Nous en avons 28, je pense, si je ne me trompe pas, et nous avons également 46 assistants de premier mandat et de second mandat. L'État nous a signé comme rôle de former de techniciens en développement rural à 2 niveaux. D'abord des gradués en développement rural et des licenciés en développement rural. Et pour cela, nous avons plusieurs filières que nous avons organisées. Traditionnellement, nous avons des licenciés ou des gradués en organisation sociale, en planification régionale, provinciale et régionale, en administration rurale, en technique rurale. Nous avons acheté de nouvelles options comme la gestion, administration de projets, développement et environnement, agro-vétérinaire, une autre filière de santé communautaire et développement nutritionnel, ainsi de suite. Donc nous avons plus ou moins 11 filières, la gestion des entreprises également. Message clé, l'ISDER Tchibachi est un établissement d'enseignement supérieur public de renommée dont les résultats ne sont pas à démontrer. Et dans la société, nous rendons un grand service. La plupart des ONG de la place sont animées par nos anciens étudiants, les organismes internationaux qui viennent, qu'il s'agisse de la Banque mondiale, de ceux des Nations Unies ou étatiques ou para-étatiques, engagent volontiers
nos anciens qui sont un peu partout. L'ISDER Tchoubashi est un atout pour le développement. Plus ou moins 40 ans d'existence après, l'ISDER Tchoubashi doit cesser d'être sous-logé ou locataire. Il doit, à l'instar de l'ISDER Bukavu, disposer d'infrastructures propres dignes d'un établissement supérieur officiel d'importance capitale pour le développement de la province, voire du pays. Quelles sont vos préoccupations à l'heure actuelle, qui constituent bien sûr votre plaidoyer? Nous sommes préoccupés par les bâtiments. Nous avons un problème de bâtiments. Là où nous étions, nous avions un peu plus d'espace. Ici, nous sommes suffisamment coincés. Et nous sommes aussi, pour parler des bâtiments, nous aimerions quand même avoir un appui pour construire plus rapidement si l'État n'est pas capable de nous céder des bâtiments. Il y a beaucoup de problèmes dans la ville pour ça. Mais au moins nous aider à construire. Par nous-mêmes, nous pouvons construire, nous avons déjà construit ce que nous avons fait. Cette année, nous pouvons par nous-mêmes aussi construire peut-être un auditoire ou deux, ça dépend. Comme nous avons de plus en plus d'étudiants, il nous faut maintenant des auditoires de 400 étudiants, 400 places. Donc ça nous demande un peu plus de moyens. Nous aurions quand même voulu que l'État, qui est organisateur de l'enseignement, nous aide à construire plus rapidement des bâtiments. À notre rythme, nous pouvons aller par un auditoire ou deux par an. Or, nous avons 5 promotions et nous avons, quand nous subdivisons en filières, nous avons besoin de plus de 20 auditoires. Très bien. Et là, nous risquons d'attendre 20 ans, alors que si l'État nous aidait, peut-être en moins de 5 ans, nous pouvons être capables de bien placer tous nos étudiants. Ça, c'est du côté enseignement, mais nous avons aussi du côté administratif. Nous avons un personnel de plus de 100 personnel administratif. Et là, il nous faut aussi de l'espace pour ces gens-là. En plus des auditoires, je pense qu'avec notre site, si l'État nous aidait à avoir un home pour les étudiants, parce que nous sommes en dehors de la ville, c'est 7 km, et sans moyen de transport, les étudiants ils vont avec peine. Donc, pour le moment, ce sont les finalistes que nous avons placés à Mouimba pour des raisons stratégiques. Un finaliste ne va pas abandonner. Il est en 3e graduat ou en 2e licence, tandis que les débutants, nous les gardons en ville pour question de facilité. Mais si nous avons un homme d'étudiants, de filles, des garçons, une restauration, je crois que ça nous faciliterait la tâche. Et même le milieu aussi les plus propices à l'enseignement. C'est calme, il n'y a que les chants des oiseaux qui nous dérangent. Tandis qu'ici, en plein centre-ville, on est à côté de marché, on est à côté de tous les bruits de la musique, des églises et de tout le monde. Parfois, l'enseignement perd sa qualité à cause de l'environnement. Donc, notre environnement là-bas est meilleur et nous ne demandons que de l'appui pour nous aider à aller vite, pour mieux construire et construire plus rapidement. L'ISDER dispose déjà d'une concession à Mouimba, 32 hectares capables d'accueillir des infrastructures nécessaires à son fonctionnement. Ces infrastructures, dont le coût est estimé à 10 millions de dollars américains, comprennent entre autres 15 auditoires, une bibliothèque, un amphithéâtre, 15 bureaux, des ateliers de pratique professionnelle et un hangar pour l'entreposage d'équipements. Les dites infrastructures peuvent, et comme c'est le cas dans les autres provinces, être financées par le FPI dans le cadre de son programme de subventions. Notre appel pathétique pour doter ISDER Tchoubashi des infrastructures propres à la taille de sa renommée est lancé au président de la République, à l'autorité de tutelle, son Excellence Monsieur le ministre de l'Enseignement supérieur et universitaire, ainsi qu'à toute personne de bonne volonté.
Messieurs, dames, tango ekoki.